Ndenge na yebisaka bino na mboko balingi fo fukama o rampe ate oza na droit. Nga naza na opposition naza moko ya Moïse Katumbi o tozobenga numéro 3. Likambo nasala nayebi te, babengisanga na commission babi un tribal nini nini bango nde baosala un tribal. Nga naza mona Engumba Kinshasa bazwi mokano ya kozwanga mpata. Mokano wana babenga na okota la français une décision temporaire, mais le comme définitif. D'abord, la décision soit temporaire. Na mwangonga, ma commission go définitif. Na kei na komi kitisa, mboso za papa, batwa bureau, mbata zoe bisangai, le kan na TV singa bolimbi sa bina boy. Bolimbi sa singa na salini. Na bwa kimbela na bino bayi mboka. Naza député ya mboso te, naza député ya bureau ya mbata te. Naza député a fachite, naza député a peuple congolais. Bazana droit ko kanga pata na ngai te. Ata bazana droit wana. Batali sangai mobeko ni ne pesi bango ndingisa ya kozwa pata na ngai. Lokola mobeko ezalite. Ngai pe na kepa bazuzi na funda bango. C'est que nous appelons le Conseil d'État. Na koti sa ki recours. Pour ko relever ba irrégularité décision na bango. Na parlement ba juriste bazalite ki muyibi na muyibi. Na bwa kimbena ba imboka na mokili mobimba batali sangai esiko mboso azimbongo na ngaya kangia ngo 3 mois ngako nazana bana nazana libota bokozwa mbongo na rapola nazala lolengeli mbongo ngo bokena ngo wapi bokusala ngo nini bala kisatanga ya moni mbongo tozoki pona mokano zo rambongo te topesa ngo babola na ofana ta kimya topesa ngo babola moni mbongo tozoki o Daniel topesa ngo ba ofele. Mais ce que ça m'a na bango, na pesi bango 48 heures. 48 heures. Mbongo nanga ce que ça l'ité, ba kozali babe ya mboka oyo. Ba komona te bitumbanga na zo baza ba bitumba kimbango. Na sengi mbongo nanga. Eza soni pona bureau wana. Tala mbata constitutionnaliste, aza muta mibeko. Azo ba koloba te ke mokano ezali kana ikaka. Nanko, soko boyi Félix, okomi muta koboma. Soko boyi Félix okomi mutubala ndako na sima soko boyi Félix okomi mutuba salomabe ezala kapenda bakamba kamboka bongo bakamba kamboka na mutema likundu bakamba kamboka na mibeko bakamba kamboka tena mutema ya mutu tona bolingo ya mutu te mbeko bakamboka bakamba kangona mibeko c'est qu'on appelle en droit la réglementation n'est-ce pas de la société. Lorsque la société n'est pas réglementée tokomi bongo zamba. Tokomi ba nyama, tuza suba tute. Na beti mbela, papa mboso, uza papa langai. Tika, tiko koyoka soni, mokile golobela kayo tango nyoso. Ata na kufi, bana langai, bandeko langai, baya Kongo, bako tali saka mokilite, parlema wana, tala nenge kumba maka, ikamba maka na motema likundu. Na motema likundu. Nga nazana tina robonde la minote, bope sangambon tamie bope sangambon te tamie ngai na lingine mobeko e kabolanga na bino mobeko etali sete mokano bozwaki ezali bongo na nzela ya mobeko te eza bongo na nzela motema likundu bana mwamba numero na ngeza 585 bako kata babashi na biso bokanga numero zwa papier comment Daniel Safu 585 ata ki député balinga ki tena za candidat. Kimobali kam te sena za la candidat. Kimobali ka ke sena za la candidat. Injustice a weza wapi. Nga na komi depita mboso. Na komi depita mbata. Na za depita peple. Yango na yoko funda bongwe pa peple. Bato bako loba fachia zananu. Na injustice a boye. Fachia zananu. Depite mbongo na kiu. Baza bami yipi. Biro mobimba. Tala biro wala. Bami suzu bakota gena komi. Ba représenter biso biso à ta opposition ba kota la union sacre mboka ni zarabo bo voter mutu biso ba opposer to bino mutu a représenter biso biso à ta opposition a komi fatia zanan ba ngondio so bazana soki ba bengi na présidence allo di tala mutu a tolande na télévision boka ta mbongo nae ba sali kande ba koloba bongo ma ya kolobeze bele na pesi bango 48 heures dans 48 heures so ba résoudre le problème na ngate. N'a saisi le Conseil d'État, n'a saisi l'union interparlementaire. Et si, il y a un moment où
nakobanga bino teo bokainga mbongo toma talanga bomoninga sika na kufi bomoninga sika mipanze bimi na liaka na lalaka nazo sala pe campagne mais bino comme on dit en français mboso est tombé bas mboso est tombé bas très bas à son âge il doit avoir la notion de la loi à son âge il doit avoir la notion du droit à son âge il doit savoir que la société doit être réglementée ah ouais ouais tu as la règlement intérieur la bisous ce qui dit comme vous allez au retour la Bible la bisous va député député saliboy au temps la Bible ton sal ni pour naïe te ton suspendre mais si comme on te balobi robot tu l'empata naïe à koufa nanzala c'est à dire quoi bah qui na politique à déstabilisation bah bon Michel Ibe bah Kangi Mukebai bah Kangi Salomon Safu baluki ba kangai apumbwe akomi ndeke lokola komi ndeke bozo mbongo naye nanzela nzala akofukama akolela biso nakofukama ka teo bolia mbongo wana mbongo wana ata bino bofutite bana na bino bana mboso bakofuta bakokwa mboso bakofuta bana mbata bakofuta bakofuta tout ce pays ici ba mboso akofuta birona bakofuta Oh Lembi, oh Koleti Chomba, Boko Futa, Nzamba Zali, le lobby no bokomi wa pomba, poza régime nabino, bongo lobby soza régime nabino te, bon sera bolimbisi, bongo lela, ah, élection au pesate, sko bosalani, élection zate le fence, bosalani, ce qui nzambe le lobby na tombe la dernière staff, élection zate na tiana bureau à la bosani, boya dernière limbisa bisuraka. Talambata mutema mabaza na ngwe panangai mama nebizo zo tuwelela ka mwasi na butue soki na kindoki soki sika nini na yebite ki mbata na zoloba bino betidia inikini boyoka mbata mbongo na ngande koma fufu na mboso esika mbongo zate botana mbongo safu kula boela mafemi boela mbongo esila ofu esibala mbongo futanga mandesi Mandé Siri Sony. Donc le bureau de ce mandat est tombé bas. Bonjour bilan, Mbosso. Zéro. Bonjour bilan. Un parlement, il n'y a pas eu contrôle parlementaire. Pour la nini, Bazo Banga Fati. Baniga basa la volonté à Fati. Vous ne basa la volonté à peuple. Bazo sa la volonté à Moutou. Peuple a voté Bangote. Koutou peuple a voté à Bangote. Peuple a voté à Bangote. Et Bélan a voté à Nomara Bango. Misou Bazo ba 300 voix. A remplacer Moutazou 17 000 voix. Tout le monde est en parlement. Tu as dit que tu as dit que tu as dit tricherie. Tu as dit que tu 350 députés, il y a Fatih Bachel et Jawan. Na sa mesa. Biso ma Daniel Saf, na ba Mukebay, biso Nyonso, tu as dit que tu as dit que tu as 150 députés. 150 députés. Basi ba Noma, ba kombeza na ma machine. Yakuzuna, Yengele, Shinga, Onyangunga, ba tombe tu yébi bangote. To yebi bangote debi bangote bana kinchasa bo fongola misu bato tu bo moni bo yebi bangote bo voter pe bangote mi yibi mbonga ram yango na bosala ba campagne mbonga ram yango tongi bandako to ko banga bino te mukolo bo ka Daniel Safu babomie botelema bazoli nga babo mangai babominga na nzela ya mpata na ndenge ya nzoto kimbanga zo batela ngai mais Tuer Daniel Safu à Kinshasa, c'est créer une grande révolution. Na promettre bino. Pour la Nengezana, souci na bango za babo mangai. Balingi babo mangai ba sangane lingai. Babo mi chéribin, balobi to sake rare. Fait to bomande wa deranja ka régime. Balangu makisa sa botelema. Soi boki Safu di kambo. Na sengi na ba mama, na ba tata, bana. Bobatela Daniel Safu. Bana lemba. Bana matete. Bana Kisesu, bana Kingabwa, Kinshasa Mobimba, Boba Telangaye, Basangane Lingaye, Babo Mangaye, Yo Mona Wat, Boyokango Wapi, Nanzelam, Ata Moto Abomi Moutou, Babo Tolo Rem Patare, Taroli Andine, et Zalo Kola Babo Tolo Babia, Yo Kolia Kalisusu Te, Bo Tolo Nyonso, c'est la politique de la déstabilisation, Boko Futa, Boko Zwa deuxième mandaté, Bako Zwa deuxième mandaté, ba lokami na nzambe mboso mboso mbongo nanga nakotika kaote atoke na sama bele na ndosenga kwa mbongo nangai
bana no ba kufuta bakoko no ba kufuta. J'ai dit je vous remercie. Merci.